Kando katenga telefone kubenga ngai suti. Photo za bien. Kubenga ngai suti. Parce que au sa théâtre, dans sa théâtre, et en plus, non, ben, au katelanga téléphone, il fallait, parce que Christelle, camarade, comme Moutalibanda yebi, Henriette, Aza, sœur, nanga, na vanda, na inda, kumoko. Que soit yebi, ki a po beta, li solo, to, ki au katelanga, na comprend, to katelanga, ti téléphone en ligne. Au kande, na lobi, bon, to tika, ko banda lelo, pinza. Mambu nyo swane li ka bosa na to tika. Ande na oroba da chima ina mnoko te na ose kapeti. Okyo kiko refize apel na ngate. Ah, bon buzo babwe. Ko ya ya. Mwasi na manke na oba kba respe. Yo kaisi nga se piano abina zon aliboma. Yo kaisi mwasi nga aliboma kole kanga. Eh? Wani se mouta o respeto yungo komi sa mouta yungo mouno nzire zoba. Yo kaisi ba betizi msuto pa mambu msusu. Memo e komi la nga na loba rate. Se na loba rate eza po na yo po na o respekte. O kati la nga tefon to refize apel na ande yungo. Et puis, si même tu as des abeilles, des abeilles, C'est extraire. Non, mais c'est dit vrai.